nakomba tata mpe ya mwana mpe tata mosantu na solo lelo eza mokolo oyo toye kokotisa mama na biso na ntombe na ye ya suka amaki asalelaki tata nzambe ya misala uta bolenge na ye kasi ekomaki na mokolo tata nzambe abengaki ye ete azonga lisusu na mboka ye tata nzambe papa la maman balati pembe to balati vert blanc mpona kosekelisa mama na biso na mosala oyo asalaki kaka mokili awa toza na cimetière ya Blameni précisément et toyekosisa awa bapapa bamama ya wana
commentaires. Franchement, tu vois, si tout va bien, si tout va bien, si la fête n'arrive pas. Ça va? Kulingana mwenye ndio hadi mambo.
Alléluia. Yende akopesaka yepe akozwaka. Nzambe soka kangi likambo na ye oye azalaki moko oyo ayebaki likambo ya Nzambe abotami akoli pe suka na ye asukisi yango kaka na nzela ya Nzambe. Yango biso nyonso tokobetela ye maboko po ete ye alongi na ye. Alléluia. Alongi na ye Mama Kuku alongi na ye
alongi na ye. Mama Coucou Alongi na ye. Alongi na ye. Mama Coucou était une personne joyeuse. Toute sa vie, elle a passé dans les Seigneurs et elle est décédée, elle est partie aussi dans les Seigneurs. Amen, non? Amen. Nous n'allons pas refaire encore la cérémonie puisque ça a été déjà fait le 20 avril, le jour où nous l'avons déposé provisoirement dans le caveau qu'on avait pris, avant qu'aujourd'hui qu'on puisse encore la sortir de là et la ramener dans sa dernière demeure. C'est comme nous l'avons dit, la Bible nous dit dans les livres de Jean 14, verset 1, que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en Jésus-Christ. Amen. Comme Adam était mortel aussi, Adam était mort, Dieu avait repris sa vie de la même manière qu'il reprendra aussi la vie de tout un chacun de nous. Mais ce qui est heureux pour nous les chrétiens, c'est que le dernier chapitre de la Bible, écrit par Jean, dans le livre d'Apocalypse 14, verset 13, dit « Heureux le mort qui meurt dans le Seigneur, car leurs œuvres les suivent. » Alléluia. Amen. Nous sommes heureux aujourd'hui parce que Maman Coucou que nous avons connue est mort aussi dans le Seigneur. Les œuvres qu'elle a sémées sur la terre continueront et ça suivra aussi le même pas qu'avait suivi notre maman. Elle était une femme battante, une femme de prière, une femme joyeuse, une femme qui était toujours dans l'amour, dans la paix et dans la joie. Et son dernier jour sera aussi une journée qui nous apportera tous la paix, l'amour et la joie. Amen. Amen. Comme elle était une femme de prière, elle sera aussi enterrée par la prière. Raison pour laquelle nous allons appeler 3 personnes qui vont prier, confier l'âme de notre maman entre les mains du Seigneur. Quand c'est le moment qu'elle soit à côté de notre Seigneur, à sa droite, comme cela dit la Bible. Amen. Hein? Nous allons demander à Maman Nzouzi Mawete, s'il est là, qu'elle s'approche pour prier. On va demander aussi à une de nos mamans, qui est Maman Selo. Je pense que je prendrai Maman Landou qui va prier à la place de Maman Nzouzi, elle est où? Maman Nzouzi, on aura Maman Landou, on aura Maman Assitou et c'est Papa Mambo qui va clôturer la prière. Amen, non? Amen. Si vous pouvez vous approcher s'il vous plaît et prier, faire la dernière prière pour notre maman. Mais juste un éclaircissement par rapport à ce qui s'est passé. C'est comme nous a expliqué notre frère, il était convenu qu'on se rencontre tous à 14 h. Mais comme la mort de notre maman est classée parmi les cas épidémiques que nous connaissons, donc ils ont souhaité que toutes les cérémonies d'enterrement au cimetière soient finies et que nous soyons les derniers parce que le corps devrait être sorti du lieu où il était provisoirement pour le ramener ici. Raison pour laquelle tout est fait un peu à la hâte. Et le caveau tel qu'il a été fait, vous le constatez, ça n'a pas séché comme ils l'ont voulu pour qu'on pose directement la pierre tombale. Et pourtant c'était préparé pour qu'on mette la pierre tombale, mais ils ont constaté que ça n'a pas vraiment séché à cause du temps et ainsi de suite. Donc c'est peut-être la semaine prochaine qu'on viendra poser la pierre tombale. Quand ça sera posé, c'est plus une histoire de famille, mais ceux qui auront le temps de venir participer, il n'y aura pas de soucis pour ça. Amen. Comme ça, on va appeler nos mamans et sous nos applaudissements, on va encore acclamer notre maman et la confier entre les mains du Seigneur. Mekwange uswamina undwakisa mbanza vele pasiza mewauze izo umwame utambula mekwange uswamina undwakisa mbanza vele
mvuluzi Mvuluzi kungiambulako tata wa mitatu wa manzungini tombele kwange azindalala munge wa baka selwa mbali mvuluzi kungiambulako tata wa mitatu wa manzungini tombele kwange azindalala munge wa baka selwa mbali Nakomba tata mwana pili mosantu tata nzambe mokonzi kolo Yesu Masiya mosunguso tata simeki mbao nzambe na nguya nzambe na bule nzambe na lola ozongisi lokumu epai na yo kolo toyebi koloba sumersi mobateli ezali yo ya solo na mokolo lelo ezali hasard te papa oyebaki ete tokozala kati na esika oyo na date oyo pamba te ezali hasard te tata na komisio papa topesi yo merci na makasi opesi biso lisusu na mokolo ya lelo pamba tolobi ete tolela na bao bazali kolela tosepela na oyo bazali kosepela ya solo tala mwana no mama kuku papa oyebaki ye po toye moto opesaki yo kozwi tata ya solo bele justice ezali epai na yo papa tokumisi yo lisusu na mokolo ya lelo wana nkoto okufi kasi molimo na ye te tata ya solo na mokolo ya lelo eloko na koloba ya solo baponinga na ntango mpona kobondela libondeli na ngonga oyo nzambe oyo oyebaki natiki mokolo ya lelo mpe na maboko no mpe biso nyonso toye kati na esika oyo na maboko na yo tika ete molimo ekende kopema na mpe biso mpe totikali mama kuku oyebi biso pesa biso lisusu makasi po to toyeba kosala misala na yo lisusu tata ya solo mingi na koloba ezali te yambo limbisa mpe bitema na biso ezokaki mpe etangisi na ya miso tata limbisa biso mbala kokisa na mosala na mabele ya fike pesa mpe biso mpe tozali kati na esika oyo lisusu makasi tata eyaki biso mpe tozonga papa totiki yango na maboko na ye olo Yesu Masiya tata simekimba kozala mobasi mpilo tata ya solo malobe ezala nga malobe ezala yo wana malobe bimi papa atika ete ezali pamboli na baoyo mpe moko tosangani kati na esika oyo yawe nasengi kaka kimia ya solo libondo elo papa yamba yango lokola libondo elo ya bele eningisa kiti na bokonzi na bolingo na bino basatu tata mwana mpe mosungimisa Enzei kwa kuelumbuko ikila kadilumbu mamengi ketwasanga ikila ena makwikila ikila kadimbazi mamengi ketwasanga kwikila etata kwikila kwikila yambuluze kwikila yambuluze
tosengi yo lisu merci po yo olobi papa na bacirconstance nyonso tokumisa yo papa tosengi yo lisu merci po olobi na bible ete il y a un temps pour tout temps ya kobotama ezali temps ya kozwa molimo na biso ezali po olobaki na biso te toutaki na mabekili ya masumu papa yo olobaki ete je prie au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications, exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il fout la terre ma vie. Il fait habiter dans les ténèbres comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi. Mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens de tes jours d'autrefois. Je médite sur toutes tes œuvres. Je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains. J'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi, ô militaire desséché. Amen. Amen. Mose wafwa vanza, Mose wafwa vanza. Yahweh kama watalenti wafwila Mose wafwa vanza, Mose wafwa vanza, Mose wafwa vanza. Yahweh kama watalenti wafwila Mose wafwa. Ya Yahweh te, Yahweh te tido. Vanza, ngongwa ya vanza, ngongwa ya vanza, ngongwa ya vanza. Yahweh kama watalenti ya fwila Mose wafwa vanza. Ya Yahweh te, Yahweh te zinu. Masia papa Simo Kimbangu papa nina koloba epai na yo ezali koyeba ya solo ya liboso limbisa po toza bato na masumu toyebaki ete tozalaki bapaya kati ya mokili oyo na ngonga moko ete tokoleka tokobunga na mokili yango olobaki ete wana ezali bino kati na mokili bobongisa nzela na bino po ete lobi boyebi te. Papa limbisa pamba te ngonga oyo tango ngango ekokaka po ete okabola nzoto pe na molimo toyokaka pasi ya solo ngonga oyo ekokaki kati na yokolo Yesu ete osalaki musala oyo otindamaki nango na nse mpo na ntina ete na biso ete wana yo okokisaki kokende na yo ete bantoma bayokaki pasi babosanaki ete ezalaki bobele ete kokende na yo okendaki te kasi ozalaki kati na bango ya solo koya mpe ya mwana pasi moniki mbangu kati ya mokili ya masumu papa akokisaki oyo otindaki okende na ye papa batata na biso bayokaki pasi mpe mayele esilaki bango bayebaki te nini yo bakoki kosala kasi babosanaki ete yo molimo mosanto ozalaki kati na bango ya solo mama kuku patinamaki kati na mokili na masumu papa akokisi oyo opesa ye kati na ye ngonga ekoki papa tala nzoto ekiti kati na mabele ya solo papa biso ba oyo tiki kati na biso tata ya solo tokoloba nini papa tala libota pe atiki nkolo natiki yango kati na maboko na yo pesa bango pe makasi papa pe boyebi
po ete bayeba lisusu kolanda nzela oyo etambolaki mwana na moto papa po ete bayeba kozwa kimia. Papa tokoloba nini oyoki bana na yo babeleli nasengi bobele kimia kati na mitema na biso. Kimia papa ya solo oyo ekiti na mabele eza bobele nzoto oyo ya pamba oyo lobaki ete kopola mpe kobeba na yango kasi molimo oyo opesi esika papa na mboka na yo yango nde toye kokumisa yo papa zwa na yo lokumu mpona oyo nyonso osali kati na mwana na yo papa pamba te na nzela na ye papa makanda mpe zindinga oyo bayaki papa babikisamaki ebele ete bazwaki mpe esengo papa pamba te olobaki ete okokita mobimba te kasi okolataka banzoto ya bato papa ya solo papa toza bobele bato na masumu limbisa kasi ngonga oyo topesi yo merci limbisa biso mpona mpisoli oyo tobimisaka ntango nyonso kasi oyo ekokisami kati na ngonga oyo papa epesa moko na moko mayele po ete toyeba ete lobi papa soki tozalaki zomi kati na esika oyo lobi moko lisusu akolongwa pamba te obete mutu na moto lolenge toyaki na mokolo na ye mokolo mpe tokozonga papa mutu na moto na mokolo ne papa ya solo pesa biso mayele mpe boyebi oyo biso bana oyo tozangi kati na mokili na masumu na komi satu ya bule etata mwana mpe mosungi molimo santo. Si tu vas na matondo kwa papa Simo Kadiyandi wambote. Si tu vas na matondo kwa mfumu iso Kadiyandi wambote. Enkenda zani zizinganga ya bwele mvu enkenda zani zizinganga ya bwele. Si tu vas na matondo kwa papa Simo Kadiyandi wambote. Si tu vas na matondo kwa mvwala tatu Kadiyandi wambote. Enkenda zani zizinganga ya bwele mvu enkenda zani zizinganga ya bwele mvu. Tobondeli okomisa tu ya bule ya tata mpe mwana mpe tata molimo santo tokozongisaka matondo pamba te elobi ete kaka bato moi bakokomisa yo ya solo tata yo obimisaki moi mpona bato nyonso oponi te mwana moke te mokolo mpe te mondele te moyindo te mozwi to mobola te po ete nzambe ndenge ete batata na biso bayembaki ete nzambe bakokamaka ye te nzambe bakotindaka ye te po ete soki ya solo makanisi na biso ezalaka yo te nzambe eza ya solo po tondimaki te ke bibi ya ete yakobo akufaki kati na Ejipito kasi ayebisaki bana na ye te ntango bozobima bolakanga ete bokokende mpona mosika ya ngai po ayebaki ete mabele ya bakoko ezalaka na ntina to bepesamayaki ete bamowumbu ete soki ye alonge mokili oyo nzoto na ye kolama esika ya estata toloba nini dala lolenge esalamaki etunaki mpe mpona eza mpona nini kasi eyano mpe epesaki biso totali ete mwana na yo mwana na yo mbula atuku mibale toko motoba ya mibale po bata place babeti yakai asoli tata tokanisaki ete okende mosika na likambo kati ososo eloko moko ete biso mpe batata na biso yango batika biso bakolisaki biso eloko ya motu ezali ete soki mwana ayebila koluka kwanga elipa meme soki moboti azali te ezalaka malamu oyebi ete tata ya solo moboti azala na ntina ntango nyonso na mokili kasi soki ete atikaki mwana ayebi koluka esengo na biso ete mama kuku atiki biso te elokola bato bayebi koluka te soki na kotala elili oyo etiami maboko na ye ezopesa matondo loyembo mpe mwana okiti sise tovana matondo mata nzambe po ete ye azali malamu tata eloko nti tokoloba lisusu totali fololo
tolobeli kuku ete repose en paix kasi biso tokoloba ete biso mpe totikala en paix pamba te soki tokokomaka repose en paix totanga mosusu kozala na biso so na bomoi te kasi na molimo ozali me biso totikali tike ete torepose mpe en paix mpe kati na libota kimia mpe kati na etonga na misala pamba te yango nde yoyelaki na mokili soki totali biblia bato balobi ete tala mosusu mpo nini tolobaka ese mowei azali koyoka kasi bible etalisi biso te yesu ntango bamataki na ngomba na bayekoli mibale bamonaki mose mpe eliya bakiteli bayekoli wana bazalaki te ntango mose na eliya bazalaki bandenge bayebaki te wana mose wana eliya ndenge bayete bato ya nzambe bakufaka te bayaki kopesa yesu makasi mpo bamonaki te mosala ya kosala eza ya pasi nde bakoko na ye bayaki yango bino bato bokendeke bokomi mpe bongo lobi tokamwa te kuku ye olobela biso ezali te bato babengi nécromancie to ndenge bato mosusu oyo toyokaka na bangoma mosusu ete esprit de mort mais so ezalaki esprit de mort mpo na nini yesu asolaki na eliya oyo akufa mpe na moïse yango biso toza na bososoli ya molimo tata tala bana baye misusu kutu bakoki mpe kozala awa kasi misala nde ekangi bango tata tosengi kaka kimia oyo ezalaki na kuku po toyebi ete azalaki mpe moto ata azalaki mpe ntango mosusu na mwa mabe na ye kasi malamu ezalaki ete ayebaki ntango nyonso komipesa na misala tata nzambe yango nalobi su te totikali bana te toza bamikolo pamba te batata oyo ozali kozwa lelo bamama bana mpe bango mpe bazokoma bamama oki mabondeli esengi mitema na biso ekozonga na kimia pamba te ya solo periode oyo omona akei mingi bakufi mpe bakundi bango lokola bato bazangi bato kasi biso osali ngolu ete mombu akundama oyo babengi ete na lokumu nyonso bambola baye nyonso oyo bayebaki kosala likambo oyo eza na libota eza na lingomba pamba te yo olobi kati na mokala na yo te bolamu tokosala yango kaka ntango oza na se ya ntango moto akosala bomoyamu na lola te ayapa yo nzambe aye kokabela yo pamba te yo moko nzambe ndokabelaki bomoya yango tolobi te merci tozongisaka matondi pamba te soki nzambe moto asalama na ntango mpo ayebi biso tozali abake moko te akotikala libanga po ete ntango nango ezali kasi 62 ans to mituni esengelaki bongo ezali bongo tata pesa biso ka makasi tobimisaki mpinzoli mpo oyo olobi te ya un temps pour tout un temps pour plaire soki bato bazolela ngai na kokamwa te mpo ezali ngonga yango lelobi ekozala mpe ngonga tokosepela bana yango bayaki bakozonga na kimia totiki mpe ya solo kobanda batei ya lingomba ya to ya moi na kimia basakoli pamba te tala misala lelo ya solo tokoloba ete ndako etelemi ezalaki yo nzambe kasi à travers mpe yo ta mama kuku po ete toyebi na 2001 wana mokolo wana azomona yenga wana molimo kolata mavi kelobi ete tala kuku tala esengo yango na ozokende mikilo ya mindele okangaki ye mbangu bibimi libanda eboyaki bato nyonso bayoka lisakolo wana kasi mwa sanze koya ye wana koya nyonso ezali abotisema na yoko nzambe soko olobi likambo eza lokola graine moto soki akobwaka graine ya tomate andimaki te ke elobi kobota katanga ye na nsima ekoki kosalisa ye po alamba mwa madesu topamboli yo na liloba oyo libondeli esengi baumu na yo basi soki mpe liloba ekopesamela na libota eza liloba ya kimia oyo kozongisa mitema ya bato te po ete mwa oyo toza na posa ya kozonga mitema te po pourkua tikaki kozongisa mitema ya bato te toloba nini merci na nyonso tika ete oyo okokisi na mokoma lelo biso tokokende kasi ya kotikala ye moko na lilite kasi azali na yo misala oyo asalaki ekomonisa mapamba te bato ya nzambe ya so bakufaka te tobeleli yo na bolingo nyonso kombo na yo zwa lokumu koma na lelo kino mpe biso lobi mpe soki okotosaka nzela oyo atamoli nango tokomonana opromese oyo ezali ete tokozala na mboka tata loba ete ezala lokuta mais soki bible otangaka ezali ya solo tokomonana na kuku kuna na kembo nyonso lokumu mpe masanzo ezonga epai na yo nakoma tata mwana mpe tata mwana mosala suka ya bomoi na yo ezaliliwa suka ya bomoi na yo ezaliliwa maso yo osalaki awa na mokili okozela kaka velezeli futi suka ya bomoi na yo ezaliliwa suka ya bomoi na yo ezaliliwa maso yo osalaki awa na mokili okozela kaka velezeli futi ndeko nanga bongisa mama kuku mama ndeko nanga bongisa
na kolela te mama. Mama Kuku ozalaki mama ya bakebele mama yo osalaki misala na yo oyo emonisamaki kati na mboka oyo mokolo ya lelo yo otiki biso yo mutu otalaki biso nzela ya molimo mosantu yango mpe liboto mobimba totikali kati na nzela na molimo mosantu kasi lelo na mokolo lelo mama yo osembi lopango oyo bana na yo batumisamaki eske nzoto ya mama tokomona yango de lopango yango tokomona yango kasi mosala oyo osalaki kati na bawumbu na yo pe bana na yo bana na Nzambe balandi yo ti na suka ti kati na dilita ini koloba yete otalisa biso bolingo soko bolingo oni ezalaki te oyo nyonso elingai komonisama te kasi na mokolo na lelo monene na yo emonisami nzoto mokekei ezongi omboka ngambo kasi molimo na yo ntango nyonso tu ekei koteya na mboka ya ngambo misala oyo osalaki kati na mokili po ete mingi mpe kati na mokili bayokaki liloba yango te kasi mokolo na lelo yo okoti mabele eningani bato bakanisi eloko nini ekoti awa na se na mabele nde nguya ya molimo mosantu oyo osalaki otiki bana na yo kati na nzela te otiki bana na yo kati na lopango tika ete bolingo wana oyo osangisaki biso misala na yo ekufi te poti yo okei koteya na mboka ngambo biso mpe awa totikali awa na mokili awa tokoteya yango lisusu po ete molimo po ete misala na yo emonisa masusu kati na mokili misala ya papa Simoki Mbangu oyo osalaki lelo moko na moko aye po ete kake ye ebeti oyo olobaki mokolo ngai na kokende ekozala mokolo monene kasi bolela te kasi bobinela ngai lolenge ngai moko nazali kobinela kati na lingomba na lolenge na bandaki koyemba kasi bana na yo bayembili yo kati na mokolo na lelo ozonga na biso ezala kati na maboko na yo tika ete kimia ezala kati na libota ya basali na Nzambe nyonso oyo tiki mpe kati na ndako ya bana na Nzambe tika ete mokolo lelo molimo na yo ekendi na kimia biso mpe totikala na kimia na kombo na Kristo mwana Nzambe amen amen olobaka parce que aza yaya ntango tokolaki akolaki na misala na ye eza misala oyo azwinaki mikolo te ezaki misala oyo azwinaki bana mike tokoli na yango ntango azokola alobaki ke mosala na ye ya kokontinue na mikili ya poto adetemaka mboka te soko tokanisa ya kutuke ye moto akoya liboso mpo abengisa biso me Nzambe ayebi ndenge asalaka makambo na ye eza te ke ata mokolo abengisi yo ata ndeke abengisi yo eza kaka babengisi yo na poto ntango nga na ye
nazali toujours en contact na bango. Après ça moi makoke monanaki nalukaki ye koyebisa ye andimaki abi te fana ya poto parce que eza makambo na ngai yango moni koya oyo ayaki na mboka oyo ayaki mpo aya kosalela nzambe ntango ayaki na poto oyo eloko ayelaki kaka abi naye kosalela nzambe parce que eza eloko oyo nabotami nango eloko oyo nakoli nango asali misala oyo esalami na kisasa oyo abikisi na bato babiki bato bakomaki na basuka batangolaki atangusaki bato ndenge aza wana eza misala alokoti na nzela te eza misala eza eloko oyo ezalaki ene anegligeaki yango kutu ntango anéglige yango ebetaka ye ebete wana biso bana mike toleli me bayibotika ye parce kalingai konéglige yango apres ntango mama na molimo ayaka priaka azongaka oyo aye na poto awa nayebisaka ye ngai abi aya oye na makambo ya nzambe voilà toboyi te me makambo ya nzambe boteninga ligere te makambo ya nzambe ezalaka ntango nyonso na bahumiliation okosala makambo ebele mosusu bakolinga na bango yo to ezalaka bongo abileki na ngai kokota makambo na ngai te nakanisi omoniki nakota makambo na ye ndenge nisi elekaka nakota yango te namemaka ye mpe na baeglise oyo ngai nazaza kokenda abi na ngai leki na ngai eglise oyo ezomema ngai oyo eza yango te ngai eglise na ngai eza ya kibangisi natikaki ye asala nyonso oyo ye akoya kosala eloko ngai na kosenga kaka ye alobaki ke oyo baza na kisasa batikali na mama ya ye awa aye mpona biso yango mo eloko bisalanga mpasi makasi bon mama akufi na age moko kutu oyo ezalaki deja normal et par rapport age oyo akufi nango bon kokufi eza na age eponi age te même beba alobi ya 50 ans même mpe oyo baza moins age mpe oyo bakufi bazali donc baza plus age ke ye bakufi bazali mais eloko oyo ngai esalingaka mpasi na vie na nga parce que ye alobaki katia koka mama na biso awa mais akimi na biso akimi ke responsabilité problème eza te eza nzela moto nyonso eloko ngai na kosenga yaya ovoi na yo nde yango nde moto oyo ezokomisa ngai zoba po ezalaki ata na vandi ata tosali 1 mois 2 mois kobenga elisa boni elisa boni donc voi wana c'est ça yango nde moto nakoyoka yango susu te okufi na wana mosuni me na molimo oza na biso elongo kaka ndenge nalobaki église eleli yo église ekundi yo nalingi kotala susu bale reste te parce que ngai naloba oyo ngai aloba mina koloba ngo susu te église ekundi yo oyo nyonso pierre tombal église motesali biso tozwi lokola libulu ndenge église elobaki yango tosali naza na mingi ya koloba te okende malamu pesa makasi naza na 2 mois oyo ngai na perdre bamémoire banzela ebele kobunga banzela nasengaki na nzambe ke longolanga mpasi wana ke nalela susu te mais kokunda 2 fois na poto eza mpasi te mbala liboso namona ke nakundaki na kosala mpasi esila deuxième fois lisusu mpasi ezonga lisusu mais kaka nasambelaka nzambe akosala akolongolanga kaka douleur akolongolanga douleur on a mona kokunda 2 fois te mais salami eza mbala liboso te mais salami merci amen programme toza nango sikoyo tokosekarte moke tokotika bandeko bakoya mpo bapose baplaque so bapose baplaque isili nde tokozwa bagerbe de fleur topose mais bagerbe de fleur yango totala na bango soki tokozonga nango to ekotikala po lokola bakoya kopose pierre tombal normalement ezalaka likolo mais tokotuna bango soki osengaka etikala ya pas de souci ekotikala awa mokolo bakotia pierre tombal si fo totia mosusu tokotia susu mosusu nde soki basili kopose eloko oyo nyonso tu ntango tokosisa tokopesa nzela biso nyonso tu tokokɔta na parke eza wana tokɔta tokabulani fiske mwa ji mwa lipa mpo mwaye tosala cérémonie ndenge ezalaka ke tokei tozwi sale eza te mpo bamosusu bauti bamisala bamosusu mpe bakosala lisusu soki tolobi toluka sale ekopenalize bato ebele yango toprévoyaki mwa masanga malili mwa basandwich na babiloko ya mosusu tokɔtaka na parke tokabuli moke mpo tokanisaka mokolo yango ndenge ezalaki mokolo ya kopose Pierre Tombal bakozanga te koinvite biso donc pour l'instant
ntango bazotia bablage biso tokotia musique todefile mpena parce que ye azalaki motu oyo alingaki kobina alingaki kodefile boyebi ndenge bandaki kodefile boyebi tokodefile mpona lokumu ya nzambe po torendre ye badernier hommage mais totika place tozodefile pemeni mpo bandeko mpe bazwa kosala ya kosala amen.
Thank you.